Mbote mwana mboka. Mbote deko. Mwana mboka lelo remise et reprise ya coordination ya Lamuka na maboko ya Adolphe Muzitu yokolo baboni. Oui, mais ndenge boyebi Lamuka ezali lingomba politique ya monene oyo elongaki maponami ya 30 décembre 2018 pe na kati ya lingomba na après que ndeko Kabila na nanga ba ibaki oyo ezali victoire ya peuple congolais. Ba leader ya Lamuka ba décidaki pour na kokomisa Lamuka plateforme politique et na kati na plateforme politique wana ezali na mobeko oyo ezali kokamba yango lokola mobeko likondi mpona mboka biso na Lamuka tozali na mobeko oyo tobengi convention oyo ezalaki signé le 27 avril na Bruxelles epai ya bakambi to mpe ba leader ya Lamuka na kati na mobeko wana balobi ete ba structure oyo ezali kocompose Lamuka ebandi na structure ya liboso babengi présidium ya mibale ezali cellule politique tozali na secrétariat technique na yango cellule présidium ebongisamaki ete balider nde bayebaka na kokutanaka mpona kolevaka kozwaka mikano ya minene mpona mayematali politique ya mboka na biso mpe badécision na lolenge ya kotambwisa lingomba na biso Lamuka yango wana na kati lokola esengelaki ezala na alignement balobaki ete leader moko na moko akozwa sanza misato mpona kokamba lingomba wana monaki ya liboso tobandaki na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe oyo abandaki coordination na ye ya mibale eutaki kozala mwana mboka Jean-Pierre Bemba mpe lelo oyo ndenge olobi tozali kokende mpona koassiste na présidium oyo ya misato ezali kosalema to mpe ya mibale après oyo ya Bruxelles wana oyo kosala ete mwana mboka Adolphe Muzitu ayeba na kozwa bokambi ya lingomba Lamuka esengeli totalisa solo ete moins retard parce que esengelaki ete mwana mboka Adolphe Muzitu azwa bokambi wana na sanza ya novembre na début novembre mais retard esalamaki par rapport ya baagenda na bango en tant que ba leader politique moto na moto azalaki na mwa baprogramme na ye nde omoni retard oyo nyonso to esalami donc voilà na mokuse maetoki koloba yango wana passation oyo ezosalama lelo ezali eloko ya sika te ezali eloko oyo ezali prévu na kati na convention oyo ezali koorganize lingomba Lamuka. Président Adolphe Muzitu lelo azozwa baton ya commandement ya Lamuka. De l'autre côté na est ya République démocratique du Congo, le peuple congolais bazo réclamer départ ya MONUSCO. Tozomona vision le peuple d'abord te po tisiko MONUSCO azo persister car na sol congolaise yokolo baboni. Eh bien, ngai nazali na ino moko ya lingomba nouvelle élan oyo ezali ya mwana mboka Adolphe Muzitu. Soki otali biso na nouvelle élan tozali c'est vrai toyaki kozwa pe programme commun oyo balider nyonso tu basangisaki mpo ete mwana mboka Martin Fayulu Madidi ayeba na kokumba yango en tant que candidat commun na biso na élection ya 2018 mpe na kati wana tosi tozwaka mokano mpona mayematali makambo ya este wana tolobaki ete ntango mwana mboka Martin Fayulu azozwa bokambi oyo na lopoto babengi imperium esengelaki to se focaliser makasi na biso nyonso tu mpona mayematali situation ya este ngai komona na sanza misato kino na sanza motoba tolingaki komettre fin na maemanso mentali insécurité na bobomi bandeko na biso na partie este wana pamba te biso en tant que tozali kobunda mpona intérêt ya peuple wana tokoki kozala na esengo te ya komonaka ete mbala na mbala bana ekolo bakufaka na esika wana na partie este ya République démocratique du Congo yango wana mwana mboka Adolphe Muzitu lokola azali kozwa bokambi ya lingomba Lamuka na moi ya lelo tokotalisa oyo ezali makanisi na biso mpona mayematali bobomi bato na partie este wana bayeba tutaki tolo awa ete le peuple d'abord tozalaki kozela tomona bango bakende kotalisa mayele mpe politike oyo ya bango na makambo matali bobomi bato kuna kasi ya kokamwa ezali bango nde bazali bato ya liboso oyo bazali kotombola Kagame lokola moto malamu bango nde bazali bato ya liboso oyo bakondana ndenge boyebi bandeko na biso ya Uganda mpona makambo oyo etalaki bobomi bato na partie este wana mpe basengaki ete Uganda adédommagé biso plus de 10 milliards de dollars mais moto oyo asengi ete décision wana ya justice ekweya na mai
pe comme likambo ya kosolola entre bango na ndenge ya bonkutu ezali nde bato bazali koloba ete le peuple d'abord yango motuna biso ezali kotuna awa le peuple d'abord yango ezali ya mabota na bango to ezali ya Congolais plus de 80 millions lelo tozokende na 100 millions de Congolais tala tina biso na lingomba la muka tozali koloba solo ete tokokoba bitumba oyo ya vérité des urnes tokokoba bitumba oyo ya alternance ya solo parce que peuple azali na besoin ya bazali na vision azali na besoin ya bayebi ba besoin na ye pona kotalisa lolenge nini esengeli tolongola ekolo na biso na kati na libulu oyo ya molili pe to bimisa yango na mokili oyo lokola tozali komona bikolo misusu bazali kobika na bonsomi pe na kimia nyonso mwana mboka longonya mingi na coordination ya Lamuka ndenge bozo salaka 3 mois mais akokamwa tata ekolo asengaka na bino bomisa porte-parole ya opposition tino lelo porte-parole ya opposition azali te likambo yango esuki boni ndeko ya liboso na nina talisa ete tata ekolo ezali mwana mboka Martin Fayulu Madidi pamba te tango tokendeki na maponami ya décembre 2018 peuple oyo azali souverain na lopoto balobi souverain pe na lingala balobaka peuple nde mokonzi ye peuple a décidaki na bokambi ya mpifo na ye pe peuple apesaki bokambi wana epai ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi yango tango tokomi na publication ya baresultat ndenge balobaka na lopoto bobimisi oyo ezali mokano ya peuple na baurne tomoni ndeko nanga sur injonction ya ndeko Kabila pe baninga na ye ya kodétourner oyo ezali volonté ya peuple yango omoni lelo oyo tozali na le président légitimement élu mais baempêche ye to mpe baboyiseli ye kozwa mpifo baboyiseli ye kozwa oyo ezali pouvoir na ye yango omoni esali ete tozala na signature te na décision te na mutuna to mpe na eyano napesi okomprendre mbala moko ete eteni ya mibale oyo otunaki esili kozwa eyano na yango pamba te biso tokoki kosala opposition te biso tokoki kokende koluka porte-parole ya opposition te pamba te mayema lobi porte-parole ya opposition elingi koloba ete bozali koreconnaître ete baye bazali kokamba lelo contre la volonté ya peuple congolais bango nde balongaka maponami nzoka nde nauti kotalisa yo awa ete maponami malongamaki nde na mwana mboka Martin Fayulu mpe na lingomba la muka me baye bazali kokamba lelo ezali ngai moto nazali koconfirme yango te na banza ete olandi bandeko na bango olandi Shadar olandi Mova Sakani olandi Dunia Kilanga olandi bango nyonso bazali kotalisa lelo ete maeto banda koloba utakala église catholique aloba bandeko na biso ba français ba pays nyonso bayeba solo ete mwana mboka Martin Fayulu nde moto alonga maponami pe bandeko wana bayibaki yango bobelese boyibi po ete bayeba na konyokola peuple congolais na yango biso tokoki koloba maimatali opposition te biso tokoki kotala maimatali porte-parole ya opposition te parce que biso nde tozali na pouvoir biso nde tozwi bokambi simplement que baempêche biso to exercer yango mpona nini parce que souci na bango ezalaki ete ntango bakoempêche biso balider batomboka baloba tobima na balabala mandoki ebeta bato ntango bakokufa balobi tala bato balobaki ete bazotambola mpona peuple babomisi bato lokola balider mpe biso banso na Lamuka tozali bato ya bwania tozali bato oyo toyebi molimo ya bondoki oyo bandeko wana bazali na yango tolobaki tokokende na bango na mbangu te tokokende na bango na nzela ya mandoki te pamba te tolobi biso tozali barépublicain ezali bato oyo batosaka bavoi nyonso surtout oyo peuple atrasaki ete tozala na séparation ya pouvoir tozala na pouvoir judiciaire yango moi tokendeki na cour constitutionnelle zokande na cour constitutionnelle wana bainfiltraki mpe mayele mabe na bango kuna yango omoni cour constitutionnelle ayaki koconfirme décision ya mabe oyo ya bandeko na biso ya seni yango wana tozali koloba lelo ntango mwana mboka Adolphe Muzito azali kozwa bokambi ya Lamuka ezali po ete topelisa lisusu moto ya vérité des urnes topelisa moto wana pamba te tolobaki vérité des urnes ezalaki bitumba oyo ezalaki ekabolamaki na biteni misato biteni ya liboso ezalaki kotala lolenge nini esengelaki na biso koreklame to te kosenga ete bayeba na kosala oyo babengi na lopoto recomptage ya bavoi baboyaki yango
tolobi axe ya mibale ezalaki kotala ndenge nini to exiger publication ya barésultat bureau de vote par bureau de vote baboyi yango wana omoni axe ya suka mpe ya misato liboso ete peuple ayebana topesa ye rapport ya lolenge bandeko na biso bazali badictateur si bien que bazwi pouvoir ya peuple wana makasi ezali nde axe oyo ya plan de sortie ya crise oyo mwana mboka martin fayulu apropose pamba te biso tolobi tokolinga lisusu makila ya peuple etanga te yango moni topesi baalternative oyo ezali pacifique mpo ete tozongisela peuple pouvoir na ye na nzela ya maponami tokokende na baélection anticipée oyo kosala ete peuple ayebana kose prononcer à nouveau mpo ete atalisa nani nde solo moto oyo ye apesaki bokambi ya ekolo na ye mpe bokambi ya oyo ezali devenir na ye mwana mboka toshite na question ou bien déclaration oyo Adolphe Muzitu asalaka na s'intéresse na haute voix nyonso oyo mpe asalaka na TV5 Monde chaîne ezali international oyo alobaka que nous allons empêcher des investisseurs baya na République démocratique du Congo ye lelo oyo azwi baton ya commandement ya lamuka mpo aconcrétiser maloba na ye crise politique ekota na mboka okoloba boni mais ndeko na ngai na motuna na yo c'est vrai que yo moto ozali kotuna nga na kofi kotuna yo te mais nalingi natuna bandeko baye bazali kolanda biso ntango bandeko oyo ya PPRD nauti kotangela wa bakombo awa Shadari Dunia Mova mpe bango banso wana bazali kofinga ndeko Chilombo ndeko Adolphe Muzitu moto atindaka bango bafinga ye ntango ndeko Kabunda alobi Kabila na lingomba na ye nyonso esengeli bayekola ndenge nini banajaka mwana mboka atangaki kombo te na ngai nga nazali moi politique okoyebisa ngai te mpona comprendre ma ndeko Shadari ya ndeko Kabunda azali koloba esengeli akoma bakombo to mpe akoma adesine na tableau ntango asengi na bandeko wana bakatisa ebale eske ndeko Adolphe Muzitu moto atindaki aloba yango ntango lelo oyo dollar ezali komata lelo omoni tosi komata na 1700 na ndambo ndeko Adolphe Muzitu moto azali komatisa yango na banza ete politique basalaka yango na moto politique basalaka yango na bagrimace te politique basalaka yango na bwanya ndeko Adolphe Muzitu mai alobaki tozali koassume yango na sens nini apesaki lecture politique na ye alobi tant que crise politique ekodemere na mboka tant que crise politique ekogénere oyo tobengi crise institutionnelle mpe multidimensionnelle multiforme ekosala ete pokoso esalama mpo ete bayaka na misolo bayebana koya kotia misolo na bango na mboka ezali te ete ye alobi yango lokola mosakoli balobaka na lopoto lokola prophète mais alobi yango lokola nganga ya mayele oyo ayebi kosala lecture politique ayebi ete tant que situation politique ezali malamu te mpo investisseur oyo bayaka na bamilliard de dollars baya kotia yango na ekolo na biso Congo bakokoka kotia yango te pamba te ndenge balobaka na lopoto un investisseur aza lokola un animal peureux alingaka esika nungu ezali te esika bato baza koswana esika bato baza kotosa peuple te investisseur ayaka te yango omoni biso mpona kotalisa ete tozali kobunda mpona intérêt ya peuple wana tokei na proposition plan de sortie ya crise mpo ete kimia ekota tozongisa mboka na biso na voie ya malamu mpo ete misolo eya mpe misala esalama investissement ezali te lokola bandeko na biso tomoni bafrançais balobi tokoya na 15 millions de dollars 15 millions wana oyo bango moko bazali kotia na mabenga na bango oyebiti lelo dossier ya 15 millions bazali kobundana mpo babosanisa biso yango na biso tolobi tokobosana yango te pamba te ezali misolo ya peuple congolais mais ekolo lokola France oyo ezali parmi ba 5 meilleures puissances économiques azopesa bino 15 millions ekolo lokola Congo tosala na 15 millions boni ndeko na ngai donc maso wana ezali kotalisa solo ete maindeko Adolphe Muzitu alobaki yango nde lokola visionnaire politique alobaki yango lokola moto oyo azali koyoka pasi azali koyoka mawa ya bandeko na ye bakongolais d'où nécessité ya kotrouver solution oyo ya kozongisela peuple légitimité na ye peuple souveraineté na ye lelo oyo tomoni balobaki awa ete misolo ekoya mpona gratuité enseignement yo si omoni gratuité yango omoni baekole ndenge ezali kokangama kuna te ezali décision au peuple moko atia na mobekoli kondi article 43 ete enseignement primaire ezala ya ofele mais ekokoma ofele ndenge nini tant que crise politique ezali kokoba na ekolo esengeli crise politique
et si là to mettre fin na yango po ete to maniola sika oyo lolenge nini toki kokolisa nkita. Voilà maindeko Adolphe Muzito alobaki pe tozali ko assumer yango pamba te lelo oyo tozali kotala na lecture économique, lecture politique ya situation ya mboka na biso ete mboka ezali ko avancer te totelemi esika moko, d'où la nécessité ya kokende na ba alternative ba voir oyo tosala ete peuple oyo azali mokonzi a récupérer pouvoir na epo ete to tala lolenge nini toki ko orienter mboka na biso vers une direction oyo tosala ete to banda pour reconstruire mboka na biso pamba te esi ekufi uta bambula ebele. Mboka modi la fin na yo na baimboka bazolanda yo. Baimboka tozali kosenga na bango bayeba na kozala préparer pe mobiliser pamba te ya liboso ezali mwana mboka Adolphe Muzito lelo azali kozwa bokambi ya lamuka pe na bozwi bokambi wana ezali po ete toyeba na kopelisa solo moto ya bitumba ya politique elingi koloba nini esengeli totelemisa peuple na biso to mobiliser autour ya baobjectif lokola vérité des urnes, souveraineté ya peuple esengeli ezala respecté. Oui, mais les locaux, vous allez pour le crise à légitimité, mais bandeko bakosanaka ete crise à légitimité bandi na 2018 te. Crise à légitimité ce que otali mobeko likondi na biso e bandi uta 1960. Mais tokosili saka ya momo kolonini. Pamba te na 2006, ezalaki no tobosana topé maman moke, totiki eleki. Na 2011 tozongi na yango. Na 2018 lisusu yango tolobi esengeli to mettre fin na mayoana pamba te peuple esengeli azo esika na ye, peuple esengeli azala arbitre, azala na décision po ete toyeba na komema mboka na biso na likolo, toyeba na kotala lokola bikolo mosusu. Yango wana na kosenga ete biso banso bana ya lamuka, biso nyonso peuple congolais oyo tozali kokroire na combat oyo ya vérité des urnes to pe combat oyo ya bandeko ya lamuka to accompagner mandat ya mwana mboka Adolphe Muzito po ete ezala succès et succès wana ekozala bénéfique pour na yo peuple congolais pamba te oko récupérer oyo ezali bokambi na yo pouvoir na yo oyeba na kopesa yango vision oyo olingi ya mibale nazali komobiliser ko profiter. C'est vrai mwana mboka Adolphe Muzito akozwa maloba mais tozali ko annoncer déjà retour ya mwana mboka Martin Fayulu oyo azali le président légitimement élu. Mwana mboka Adolphe Muzito a annoncé biso yango officiellement po ete to se mobiliser pona koyeba na koyamba ye mokolo wa kozonga pe ya suka to ya misato ezali ete na baprovince bandeko esengeli bazala préparé pamba te boyei ya mwana mboka président légitimement élu ezali pe koannonce tournée ya baprovince oyo nyonso tuto kosala mpona komobiliser peuple na biso na sens ya koexplike ye ntina nini ya plan de sortie ya crise pe lolenge nini esengeli biso banso to ndima yango tolata yango lokola bitumba na biso po ete tolongola mboka na biso na kati na mobulu oyo bandeko na biso ya FCC cash bazali kokotisa biso. Matondo mingi mwana mboka. Natondi yo. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peigne fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.